Malaria. Oh, non, ça relinga. Quand t'as catina. Ha! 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 Bon, pe ça va mon courage, mais je vais canceler la biso. Pour l'obipé, baya nango. Alors, baya na bilokoyo, pour ba mona ki terrain, ba sepela ki ba sombi pour ba sala misala. C'est que misala na bango ba osala, et que le liboso, pour l'obi, ba somba li. Ma ponga inde, na zolonga na ba tumusika na centre-ville, koya na bango isika ma bote zali. On a voyé Bakokabla, moi Mumba, moi Soukal, moi Savon, moi Nini. C'est que Kimia et Zalapé Paina. Vous voyez, Awa. Et il y a un combo dans Onzami. Tant que vous êtes Kabama, Moutounia Saromela, et dans la moine à Moutier, et dans la Moukolo, Moutarokot à Moutena Sima, Balukapa, le Baké Batouana, Baki Kokabela, Batoubakis, Nabamoya Mabé, Tobaklok, Nabamoya Mabé. Père Céleste, éternel Dieu Tout-Puissant, nous sommes reconnaissants de venir auprès de toi en ce moment. Parce que toi, tu es le créateur du ciel et de la terre. Tout a été créé par toi, Seigneur. Et tu es tout puissant. Raison pour laquelle, avant que nous puissions faire chaque chose, nous devons d'abord te placer au centre. Parce que là où, Seigneur Dieu, toi tu es, tout règne et il y a la bonté, la bénédiction et la paix. Voici tes enfants et serviteurs en ces moments aussi. Nous sommes venus, Seigneur Dieu, pour voir le travaux qui s'effectuent ici, Seigneur Dieu, pour notre travail d'agriculture. Seigneur, bénis, Seigneur Dieu, ce travail. C'est toi qui as donné la bénédiction à tes enfants, à tes serviteurs, pour dire ce dont vous allez moissonner, vous allez récolter. Lorsque Kaya est parti de côté, tu avais même maudit le sol pour dire si même tu moissonnes, si tu sèmes, il n'y aura rien qui va sortir. Raison pour laquelle nous savons tout émane de toi, Seigneur. À part cela, Seigneur Dieu, nous avons apporté de présents pour partager avec nos frères et sœurs ici présents. Car ta parole nous dit, Seigneur, au dernier jour, tu vas dire: je n'avais pas d'habit, tu m'avais donné, tu m'avais vêtu. J'avais manqué à manger, tu m'avais donné la nourriture. Et nous allons demander, Seigneur, quand est-ce que nous l'avons fait? Tu as dit, Seigneur Dieu, quand tu as fait à travers un frère et une sœur, tu as fait pour moi. Et nous savons, Seigneur Dieu, nous le faisons au nom du Seigneur. Accepte, Seigneur Dieu, de bénir tout un chacun de nous. Accepte aussi de bénir le propriétaire de ce champ. Ils ont compris qu'avant de commencer, nous devons commencer avec la prière. Donc, ils t'ont placé au devant de tout, Seigneur Dieu. Tout le monde qui reconnaisse Dieu est le créateur du ciel et de la terre, et tout le monde qui te place au devant, Seigneur Dieu, tu bénis et tu donnes tout son peur beaucoup. Maintenant, Seigneur Dieu, accompagne-nous dans tout ce que nous allons faire, du début jusqu'à la fin. Bénis encore, Seigneur Dieu, notre président du parti et tout son père, tout le monde qui a mis la main dans la pâte pour avoir ses présents. Accorde tout son père au-delà de ce dont ils ont apporté, ils ont donné. Nous nous unissons tous ensemble à cause de ton fils Jésus-Christ, exauce nos prières. Amen. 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 Merci. Awa, d'ailleurs, na zoloba, fumu, nzinga mbo, mwana mambeni, mwana kasa roi, mwana kasa tarla madui, tininza kuna vunda, yango na lobi boye, nzambe yo likolo, na seba koko, ndo moni to bandina nuna yo, apre to yo kokita, na biso po pouvoir nyo se ute pay na yo.
maloba na mukuse ezali boye bino bakoko na ngai na mabele oyo ngai koko na bino mbonga nziam nazoloba awa tala bandeko oyo baye kokanisa baye kokanisa biso kati na mabele na ya biso oyo bino bakoko na biso botikela biso yango tolobi boye bakoko bosunga bapapa oyo bazwi likanisi ya koya kokota na mabele na biso kotikela biso mwa mungwa mwa ji mwa sukali mwa kisi ya komela mpona bana na bamama na biso bapapa tala vi na biso kote oyo mosika ti na centreville koto bandeko bazali ko yango wana tosengi bino bakoko bopambola misala na bango bopambola bandako na bango bopesa bango courage ndenge baye kokanisela biso polobi mpe baya nango alors baye na biloko oyo mpo bamonaki terrain basepelaki basombi mpo basala misala seke misala na bango bakosala ekende liboso mpo lobi basomba lisusu biloko mosusu bakanisela biso lokola ngai mpe koko na bino nazoloba awa o botika ngai na mabele bobatela ngai bosunga ngai mpo ezali pouvoir oyo bino bopesi ngai nabotoli te nayibi te nabundeli te mais eza kaka pouvoir nde biso toza bana baumbu tobotamaka kaka na bokonzi ti sukasuka alor bino mpe bakoko botalanga mpo ngai nde nazolonga na bato mosika na centreville koya na bango esika mabota ezali mpona koyeba kokabla mwa mungwa mwa sukali mwa savon mwa nini seke kimia ezala mpe pai na ngai kimia mpe ezala bamama oyo bakolia na ntango ya kala koko bino bozalaka na makambo na bino na ndenge na biso me lelo na ntango na biso mokili ekoma makambo ebele me bakisi oyo eye awa eye na nkombo na yo nzambe ntango eza ekabwama mutu nyonso akomela ezala mwana moke ezala mokolo mutu akokɔta ango te na nsima baluka mpo alobaki bato wana bayaki kokabela bato bakisi na bango ya mabe to babiloko na bango ya mabe esala bato mabe te oyo eza biloko esunga biso kisi soki mwana abeli bapesi ye fievre esili oyo ya nyama esilisi ye banyama oyo ya malaria esilisi malaria oyo nyonso akolinga kota kati na babiloko wena me mwana bambinaka komelakisi oyo na kimia nyonso mutu akozwa problemi aza te tolingi te na nsima balobo bakisi wana eutaki boye oyo eutaki boye yanga na esalaki boye toboyi wana bino bakoko bofongolela biso nzela tomela na kimia oyo eza mabele na biso tala topesi nyonso tetele mwe toko kosala makambo ebele biso ndenge toza nalobi te ye me biso ndenge toza tosangisi makanisi na oyo moke oyo aza nango abakiseli biso toko kodevelope bisika oyo mpe tokomi kutu makanisi te akokendaka zandu mpo biso moko tokozala na zandu bozolanda nde susi na biso toyeka te mpo tolona tobimisi binola na biso tokei tobosani biso toye mpo tokoma libota awa donc bilanga na biso eza bilanga na bino tozala tozala te soki ebebi bobebisi bilanga na bino moko donc eza ya biso te mais eza bilanga na biso eza mosala na biso eza mboka na biso ndenge nkumu alobi atotombola ango yango alobaki toya na bageste oyo na ebandeli eza ya liboso me ya suka te yango nde moki oyo tokokaki na nkombo na ye na fondation bwani ya congo nkombo na ye docteur henri yeto moto akoloba mingi oyo telemaka ma fondation cordon na biso azali lokola ngai nazalaki porte parole ya kokomisa message mpa na bango maloba ya nkumu ekoma kuna maloba ya fondation ekoma awa nde nabandaki na maloba merci mingi elike ezali koya awa toye na ndenge papa toma alobi toye na message ya fondation bwani ya congo fondation oyooyo ezali mpona kosunga bato na makambo etali santé na oyo tolingaka na français développement na biso pe na social donc tolobi trois secteur oyo toyela bino awa oyo ekambami epai ya
mwana mboka na biso mwana na bino ya na bino papa na bino docteur Rinketo ona na na musale bengiye azana na mboka papa ya zo sala musala mais de temps en temps za na biso alobito ya to sala bino na message mi balete be moko alobie biso ba mama ya dingi dingi yesa mama buma yebisa mokonzike toza elongo alobi bon alobi al maximum so abike non yebisa bango toza elongo yango to mona ki ko o eza mal na biso ya ko ya ko tele biso ya liboso mais eza ya sukate eza ya sukate za li porte oyo papa Thomas afongoleli biso pa afongoleli bino parce que papa Thomas toza na ye to robeta sango ke non eza na batu kuna baza batu ya bolingo bazali batu oyo ke baza na boyoki. Donc il y a un message ya président docteur Henri Keta Pesibino. Donc to yemba la liboso mais ça soukate vraiment to kibino to soleg na bino avant to kuta na boye ba doléance bolobi makambo lobi e ko comme pas inaé ensemble ndeto ko to sala makambo ya koleka ma pa na ouverture oyo chef à l'actif biso déjà que non to za na place na biso à lobi te que faut mutaza la gauche to ya est da biso nyo to za na place awama. Donc tous les biloko yo na esengonyo sona bolingo ezali signe ya bolingo na biso et pas na bino vraiment ya mukuse oto kwaki lo bayango ana ma bo sambela makasi nzama fongola banzela enfin to ya lisusu vraiment merci mbote na biso mbote mama mbote lisusu to sepeli makasi liboso na fumu ya mboka to kokai kokutana na bino te. Mfumu nde ayoko komisa bino na kata ya esika. Mokuta nina biso eza malamu. Biso pe tusepeli. Eza la mbala suka te, eza la ndebo yaka mikonyo suko sepela pe na biso pe tenge tusepeli na bino. Boti kate, tala esika bino boyo, tala esika biso tozali. Toza na malueka. Kono kokuta na biso na bino eza msika. Bobosa na biso te, bo komisa malo. Esika ya e ya tindi bino kate na yo esika oyo. Tokutana na biso biso peto mona ye pa mona biso aye ba passe na biso e ba souci na biso to sangana na biso ilongo e pese lokola nyo fait la force. OK to se pe biso nyaso mon pa ya aza te biso nyaso to za ba kolomba ouais.